Frida Masiala. Écoutez sans plus essence. Nathalie Kitoko. Non, Liban qui n'ont pas fait maman. Mobile salon ma bé. Ah salon ma bé mobile. Maman oui. Eh oh matambe total. Non matambe. Pas no kopisa yensangat. Sanga nini maman? Na tuni ya boy mpono. Amani sanga moko bomaka. Esaka mabe okoma etengeze. Ngai rojo. O dekushaka moi si libalo dekushaka. Olingi bonia bandokumisa yo ya mwana bengani yo na mbeto na ye nana libanda upese sanga olingo pese sanga tala osobela pwani alongana lotika nalo kosimanga na dekushaka te nzambe likolo zali Rosimi amani ngai na jole kola yo ngai na jole kola yo te bendengi mazora lu yo mosa ba obimi na ndako na yo ka keimpe siko keimpe satima keimpe bolingo ya motema ezali mpe ya kosina ezali kuna lokolo oyoki satima mozonga na yo eyali te olobi te yanako babaya kokoba ye tio bainone etengesa ya kokende na ngai wapi mpo olali na yo kuna ntongi mpe oti lokolo mwa akokende na ngai wapi tikanga na lolo olali na yo mpe ntongo ojongi ndako mpo boni nani Maman boninan imbolo mboto yo ja boninan maman mobali wa balanga seka ya bonde kuche na ninga mabe maman maman solution pardon quand on a solution ni ba luko kana ko ba solution ni mo na tina ko ke ko dekuche o dekuche na ngai pour que on va kena ka lukula ba solution bolimbisa wana ndokio wana ndokio bongo biso sani ndito sani biso to sani bonde la mobali na kenda ko bonde la boni o bonde la biso kwa zo bonde la zo boyo etali etalio mama baninga na losambo njambe pisanga ibara pisanga imobali njambe mose bonja bara njamba la kate ayoki losambo na moja mobali wo apisi yo mobali oji mobali robite mobali ya bara azara sukali te na jwa ya banda okay banda soko monite mobala moto mobala kwanza boni yete aloko taka boni bona balabala kende na yotika moto abato konyokola yete yonde kende ko jirampe ya benga na yote yo lokolo lingi yeto ikili bande ya sukali kende na yo tika mobala moto kende ko koteka libala praso okay moto ya seti ko boni akondima bonzo magabi no mama na ngai yo kagabi no to sani do bana ka boni yo ka to sani mutse boni na zaka mosi na ye azungisa mutima no ko sani no ko no na ndo ngosolo ba wana ko na yo kende ko ye bisambonike ali bisa tika na no pisa kama ona kama majoro bapesa toreti mkoloni na lobi yonde ngoza wana soko ezalite biso to bengi boni yo ko sanze no changer mama okozongela te no zongela te to keimpe kuna ke yo la libelo ki satima no sa wo na ko bimojo ngaletale na ko kosa kan kombo na ngai tabu ko supu o ko sera ya maka petit bande ki bande ko sa ya maka mabenga ya benga kayo ya benga ya bisa tabu abenga ko boza ba bote so de lo na mona moi eza grâce le béni premièrement bolimbisa ngai na ba réaction na nyonso tout oyo elekaki même camarade na nga maestro Ikwa na mos na Cynthia Lomponda babengi ngai bareproche nga babi bapara banzamba se il faut opesa bango respect. Merci. Na baproposition nyonso bosali en tout cas naza mpe moto papa na réfléchir lelo so na kufi héritage na ngai erotikala epai ya ngai identité na boyi te Kevin azali oui yo te moto botai monsieur Boss Carlos Osvaldo ya mama Dieno Kamba fibo alobi boye fido papa mekana nuku kuvande chale tunaleka ka question moko lelo yo soki ya tie mutu na mabele souvenir nini utekele bila oyo bokubanda kuvanda butali boye ale
ebongo ngai moko tata na yo soki ata na kei bakutala alese maswa ako bongo yo kasi papa meka kutalisa lokolo zwi décision lubi ke papa uyuki makambo oyo bisu bapara na yo tusenge yo njambi akomba nzambe vraiment nsakomuna njambe baka lokumu donc nous on a boire la gare na zulu gare façon tata ngime tuba donc maman oui moi si oui ya pamba oui ajali wa ok tombo tiki sepela nandi moi si ya bien oh dynamique ni sepela nandi vraiment ça mumbo que déjà Aminata Ndongala na Londres Aminata mumbo Ndongala bile bile mumbo que déjà met tout blanc déjà que non prends gagner pour amendima alors merci nzambi sa ko munange oui parce que vous savez on est là oui la bino ça moi papa ngala kekasi bon nge kwenda nge betu kesho na yani tuba na Karini Manesa tuba na Karini Manesa ke papa na shatu turu ai bapampe ke shabana na babi ya puisa mwana mmeseka OK merci au revoir omane shangu na jana mwana shengi yombongo te yo mo kosa jana mo kanisa naoti na téléphone tout ça là ça la finisha muka kwenda baka na shop batu bazana nzambi atali kambo babina kambo mapomo ka pwasi kamo ka batu bazana nzambi atali kambo tata mo ka foka nzambi ne atu esanga ditoi na tamu atu mama mena mati imati bon si bien ba ba mabe makutu mabe ina ba invitation imbinge bika yani Osa bongo poani. Eza nini? So on a nanda coûté pour une fois, pour un jour. Faut que yé zango batu nyonso ba yeba ke c'est jana la nanda coûté. Osuka na Kinshasa te. Oketi l'étranger. Obengi Ritidilu. Na Aminata Ozeye. Ritidilu kutu anniversaire à Momo bali na Chris. Ça va moquer. C'est jana la nanda coûté. Poani. Pour en aller adapter combien de fois? Soit on a adapté mon colo moko et ça l'ini. Non, le reste t'es mon balade adapté. Mais tu cries pourquoi? J'écris parce que ça il m'a bé. Oui, c'est pas mon point. Chérie. Oui, c'est pas mon point. Et vos apaisements, s'il te plaît. Non, gifle n'a pas apaisement na yo. Moi si m'a bé. Kobeta na yo, ma boko no so betinga na mona lokozo bersenga. Bébé. Ngalobi mabete ma belle vana juste kana soni na ndeko na vanda na yo uzokata soni te ba ajo sala apanzo sango wash so mukolo moko la nanda tuizo mononza normal donc ola no nanda te c'est wala yo ça normal oui ça normal oui non boyoka sa motemo ba no la nanda ku moko te yes sir nanda boyoka sa yo okela libanda alors na metu na remplacer yo a très nani te na betro maboko yo a très Naïtio. Chérie. Libongi. Osama kila muno. Mais na wako libanda na oyebisa. Attends comment il s'en yo. Na oyebisa. Naza yote femme. Yo. Naza yote. Na lobi yo. Mais quand peut qu'on revoit parole wana. Na oyebisa yo. Yo. Retire d'abord Serge. Na retire ngo te. Tu dois t'excuser. Na vous excuser na rien. Je suis ta femme. Tu yo. peux pas m'appeler na yo. oyebisa yo. Darling. Continuez à raconter. Non libongi. Non, non, je Babi Serge. Ni naza munima no. Soni nesala. Kana soni. Mais pas ça ni, mais comment c'est ça mon na buko lo boko na yo. Na oyebisa yo. Continuez boy. Obima na ndako. Ça soit les Soni. Serge. Sonia ni. Oui. Sonia ni. Papa mo boya mukolo ba okangi na buzoba osa buzoba akomona libanda akomona ngo vie loko eza buzoba leo na ola libanda oh zakina ka kona ke moi ko bimela bima ka pas que ngamo na ola no bana yo bima ke ola libanda comme ça na ola no nzanda je sors zéro au monde kasi na mena on to bima nzela oh boni boko est-ce que ça va na la yeli ona ibuki parti nini ok là non on l'a yé le no yo ça li buzoba na ye ou bien ça qui sing na ye c'est quand tu vas dans la stage aba
matete. Nga na Olanda e. Non, t'as laissé. Où c'est je n'avais ma fleur. Rose fleur. Osez biscuits nanga. Dans les biscuits double jaune. Eh, ça je comment bien yo. Ah, dis n'importe quoi non. Merci tata na ngai ndenge oyanoli ngai mpo oyei soko ozalaki na bolingo te ekambo komi awa te toli na jo opesa yo napisaka mpe Rafael da Silva mobali ya Afi Bikembo tata na bolingo yeba te ntango bobani na mosi makambo nyonso eyaka Jojo mona bato oh mama tina ndefu na tata moro basali 37 bazaki na 36 bajo kokisa 37 oh ta Felicie yokona mama Nicole bisisa ezampamba te baleka na makambo mpo mama Nicole sana yendumba te tata mama tina ndefu pa sandumba te bango nyonso banata santingi mpe basandumba te kasi yoko anjamba lobaki te bosangana mabe yaka malamu mpesa kanini eyaka bongo da bongo ya basali coupe balobi te moye toka bwana biso eyali te soko mabe ezali tobongisi malamu mpe tokobi obe na bolamu wana na nkombo na ngai mere oyo ya boti Rosmi na nkombo mpe ya maaraki tosengi yo bolimbisi toyebi te mwana na biso alongi likambo te ya kwe likambo yonde olongi likambo mpo yoza mobali makambo mosusu oyo azalaka bongi te yonde osala yango kasi soko oti ye mopanzi te opumi ye mbeto mwana na ngai ta boni eza mwa mabe yo limbisa ye aza moto toli oyo topisaki ye ayoki soka ayoki te mo limbisa ye lisusu eyali te yango moni nalobaka te pisa boro ojwa boro eza te na bengi yo oyei wana yo pisi ngai boro na yo na pisi yo tori oyoki ngai wana ngai na pisi tori yo pisi ngai boro nini matoi na yo mpe pisi ngai koyoka na yo yango wana nalobi jongisa nano lodi talela ye toza bato les nuits portent conseil lala butu e porte conseil ina yo eza likambo kolala te eza likambo kaka tofandi boye tata boni ayoka biso yango alimbisa biso biso bamama soki tokoti likambo oyo seke likambo ezokende mwana yaki na kolela lelia mama naza moto omoni mpo na biso bamama mama ata mwana asaleli yo salite na loboko okata loboko te mama moko na ngambo ya boni mpe na ngambo ya mbeli na ama kasaka ejokisi yo mobaka yango eyali te okopangwisa ojongisi na phrase yango moni boni tobengaki yo merci en tout cas esalinga esengo mingi mpo makambo ekoma mpe na matoi na bino moko tinde bobengisi nga boye bosengeli mimi pardon que nazongisa na mbetu maman napesaki ezalaka juste punition ezalaki juste punition même tutu mimi azwaki avant kaka koma epa na bino abengi même Claudel Kwame na Luanda ngana asengi donc asenganga bapardon elongo kuna ti ekoma epa na bino donc lokola boza bamama naolinga kolobisa bino ebele te na nyonso oyo elekaki ezalaki jusqu'à mpona punir ndeye napesa ye punition merci mwana biso nzambe akambia ya ozala na motema monene ozala na motema ya kolimbisa mpe osalela esakola ya bolingi mokonzi nzambe na ngai nayoki motema mawa yango wana nzambe yo opusi bolamu salela mpe esakola ya mawa esakola ya boliki mpono oyeba kolimbisa moninga Zizu. On a un sauté, on a fufu mais un système on a le sous ma casse. Ba fufu. Elle est manquée.
Olo bana olo sa otika no. Olo bana o. Na olo se kanganga na mutema. Kanganga mutema. Ngo kilo. Liga bien te. Olo no bani. Tuso le à chaque fois on me baille. On me boit l'autre. Oui, là souci moi fallait bien on va tout mais. Souci. Oui. Souci ça m'a dit. Ai bilo na salité mais c'est une erreur ma casse. Erreur ni. Comment c'est zimité? C'est ni. Comment zimité? Attends, développez. Ngulu yake bisenga oza maluku. Ozo mona pasi. Oza na mututi ya kosunga yo. Donc moi chérie zalaki. Mbo moto zala nego ya maçon. Wa ne pe zimana une dina longo. Quoi? J'aime des c'est da un mois ngo mais. Développez osani olongo la zemi. Ono sani so mbala wanga ni zemi olongo la wanga. Ngo nina vaina ndako mbula ndo souffrir na kambazemi. Yo zui zemi de la pozo bete la ngali solo ya yo olongo la zemi. Hein? Je suis là. Ma soeur, je suis là. Moi, si je suis à Bombela, on est découvrir. Attends, de la paix. Dans la vie, il y a le haut et le bas. Tout ça, tout le temps, et ça, c'est pas la fin du monde. C'est pour le on a besoin de toi. Rose à la pauvre, aux riches, c'est ridicule. Notre docteur, on a pas ça qui est le mais t'as eu beaucoup. Non, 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 15 dollars. Donc, les gouttes de zémi, on a 15 dollars, on dit, mais va bisson, va stériliser, on te va sauver. Parce que on a zémi 15 dollars. Il y a pas pris à l'homme la zémi. Mais gravité, on a monté zémi à quoi voter, va foutre 15 dollars. Donc, ils ont déjà place où il y a bien été. Dans le songayo. En tout cas, si pour la moi, on a zoluka moi, on a des surtout. Na ko ndi melo ko no yena ngote yo betanga solo lo mona zemi même za mona ngo ka bolongo na chaque jour na c'est au na ngandemi so na ina encourager mutangeke ko avorter. Moi je suis ta sœur na usunga yo t'inquiète ko chesu ide na mobali wana ti ko luke pe le sote lo kwa ya boyi tika kana maboka nzambe moko so vanda abetsa mutema ayeba dans cet temps moi moi c'est mo boyi aya ko luka mais entre temps non so soin na yo. On sait l'échographie, on va à l'hôpital, on peut se docteur a bien, on va à yo. Si on a en charge, c'est pas grave. Vous faites papa, frère, enfant, on peut sa requête na yo, tu rebondir la peau nango, un jour, mobali wana akomonana. Na laki oke mobali wana, na beta mabolongo na se. Bali wana wa chozi mwana aumona. José, kima la kamera. Pas bien. Bon, yo, au Kanisaki, so qui fait ça, maman, rapport. Il y a quelqu'un qui a besoin de m'aider. Hein? On reste sur qui fait ça, maman, va y singa ngana olimbi sa mute ma pona ba bêtise na yo salagi. Là où t'es pas maman, là qui n'est pas maman. Donc, on se courage. Ok, bisa bango, mais vraie raison. Oh, on a besoin de l'embêter, bisa bango te. Faut que ça encourage bisa bango. Na besoin de mettre quoi pamba yo moi si on a mobile pour faire na ko na zuna à partir de là on va nous la sur embêter bima banda la bandola na ngamoko y a sens tolo balo lo ba osaka boucher non limite nga ndako na ko
Même ta grande sœur propre à Coca-Cola. On l'a pas rolé comme ça sur l'andako. Mais quand je te parle, on fait la monoko qui monoko quand même. L'obat. Hein? Que ça soit la dernière fois. Ok nga? Ozong sous ma colonna yo, so ok pas maman bino c'est bien beau. Kende. Mais na combo na nga boni na monoko na bi esuka lelo. Pour banga te boni na bi na. Esuka lelo. Limbisanga boni. Mobile na nga. Et puis, et ça m'a donné souka. On bien la Claudel quoi, mais na Luanda, on y est c'est ma bêtise. Vous comprenez? Tant que vous avez courage, on bien la rabattre ça ma bêtise. Mais si on fait courage, on peut noter. Moi j'avais ceci, la salle qui bonne boni, la lobela qui boni, la salle qui boni boni. Allez arrête ça. Bêtise, n'importe quoi. Boni, hein? On va lire ça, moi c'est des mamans des balobi, non, pas beaucoup kilo, non, boni, faut yo kabang. Na la bien, on dit na mis sa maman, la resto na paie sa maman. Na kai jamais pour la dure. Les bossons maman non va que non maman té et simba té to et rosala donc na mis sa maman na ndimaki. J'avais accepté que non, na ozong sur la mbete. Pour encore compliquer maman vite, na ko tika maman le bébé était na sa moi. Tellement que moi j'ai ma casse maman encore le bébé était pour na maman yanga na yo. C'est quoi le bini? Oh, maman n'a pas le qui barre. Oh, maman lobby, hein? Il y a un épisode bien. Yo, on a le lélo. On a une zone de son embête. Si mon colo, yo, il y a la vérité. Et pour ton information, la compliquée maman vite. Et pas maman n'a dit maïk n'a zone ça yo. Mettons la yé, n'a maté son embête. Il faut le la vérité. Pour le banga bonité. Ok. N'importe quoi. Boni, quoi? On va même poli. Yo. Oui, que vraiment, Nzambi azana ndenge na sala makam na ye. Biso zo potana butu moyo ko luka makamba zebi ya mwana awa. Tozela kala chwa Nzambi vraiment et ya kaka. Na ebisio papa le zo kanga. Je t'écoute chérie. De la pas comme na zemi. Ah bon? De la pas comme na zemi. Nzambi azana makam na ye. Obi de na ye avorté. Tu t'imagines de la paix à Zemi à Zoluka avorté. Que mon bal a wangani na Zemi. Donc à ligne où que sentir à ta moukiete. Voilà de la paix. De la paix à Zolunga qui golongo la Zemi. Vraiment ajnaye. Yibsanga. Maza bololé. Aza vraiment bololé moi si. Na ajnaye penda comme na mkumba zoni yake longo lango. Eh mon bal a wangani bi maman. Na sunga yo na ko sungo na nyonso. Na kosunga na nyonso na ebise tout les eti na kozonga en charge même ko yo en charge bien sûr que si tikaye le rôle azuma bal moi za irresponsable nous a nous mon comment en charge té so ba que longo là que longo là non daddy je non chérie non pour va ko ba responsabilité mususu té c'est inconcevable moi na aza innocent moi na koya na mokili on peut pas les punir est-ce que pas à moi muké mais aza mutu peut-être que na bandenge ezala kaka akikutana na aventurer morobo nonga na osunga eti na suka je vais les comment na âge na ye wana kozo mobali moko irresponsable aventurier tout fait non mais il so yebaki te kaza aza aventurier tant comme na zemi ayebise que a commis non ça m'a je peux pas parler. Il faut la sungaye vraiment eza devoir na ba les kana ba kuta batama boma na bana uzokuta ba shege na mwana mais nous nzamba sala na ndenge na donc grandeur nzambe to ko mesurer na mututé arrête ça faut pas comparer ça de la paix elle est en train de souffrir hein na mona ngene ga ya kawat au PCA $20 azoma na netum tazu $200 azo lenga heureusement que a retrouver ngai. Donc, nous avons une robe nyonso, biloko nyonso faisait année passée tout na pesa. Bon, on a pesa même à mes sur la bande connaît wana bazana bona maluku kuna. J'ai le devoir de faire ça. Moi on a innocent. Le pauvre, non ça l'aide na occupé maternité na déjà faut na bisaye pour encourager normalement on pas docteur. Surtout que pas docteur, aki au monde naé baba na déjà échographie et vous a bien. Donc soit na frère enfant kenda comme ça. Ma maman j'ai tout, ma frère Adolphe, donc on a et bah tout nous se guise à restauration, tout le déjà dans ma bonne délit pour qu'on a, papa n'a pas besoin de la namaté à zoomwana, pour qu'on a vraiment, ils ont la vraie restauration de l'église de Jésus-Christ. Donc, il est
tokotie kuna mabondeli nga na kosunga ye mpona maternité na ye na koconvaincre ntango olanda mateya wana ekomemi na kolongola ide ya avortement wana ser na biso olande Edith Nyande Edith Nyande batia na mabondeli alandaka na Zoom alandaka na la restauration alanda na YouTube abeti Zoom chaque dimanche na 16h 16h heure de Kinshasa nani cousin na ngai Sam Kunku na mwasi na Aimé Kunku yebisa bango 16h heure de Kinshasa yebisa nga na otinda bango balien bayisa nga na otinda bango balien tokotana na mabondeli wana eza bien pesa kamara no conseil aluka mobali waza responsable makambo mobali eza sute akosa ba bêtise wana te timaka mobali eza sute akoavorte te aobota yo nde okozwi mwana wana nozola ngai na bokoli na ngai nasala nini sikoso aboti okozwa mwana na charge mais naozwaki en charge déjà zemi naozwa en charge mwana mpe naozwaka en charge chéri malamu to rachete mapamboli msuzamokitama na ye so aboti mwana wana naozwa ye papa ali aza moya kobokola mwana te mama n'est pas ndima c'est ça aondima oboya te ngambo naozwa mwana wana lokola eza na condition te aza ndenge ya bien te condition ya bien te akotya mwana wana aza innocent so akei na bamaluku bon bana maluku mpe bazokola mais ye ide aza nango comme aza na ide ya koavorte soki natiki ye na mwana wana ntango obotama akoki mpe okoki kobwaka mwana tu comprends la chose donc il faut nga na récupérer ka mwana wana ntango obotama tobokole kaka esala nini le ezalaka combien lait ezalaka combien c'est ça de la pays ide ya koavorte non epa nange eleka te ata moki akoavorte te Serge nayebi so vérité obi ke lobi bonya tienga mal à l'aise moko akangi nga téléphone lingi kutu te na yamba ta téléphone obi lo na salaki na tchaki au monde avion pour bapele kota te parce na kanga téléphone au monde si c'est mal à foutu kutu chambre banda na bande to récupérer mon chaise non mutazana été mutazati et chéria castillo tout ça là uyebi ebandaki lokula baje ebandaki lokula masheki nga naza kuluba kutu mwana yaya nikena kusalisha betu bajeve Chancel de Paris Morwanjambe Chancel l'enfant de Morwanjambe Chancel de Paris alobi na ngai swakule ameza ba déjà kana bwemba non awa mamba bwemba kela abetukana kutuba mamba budengo kundima ya mwana sikoyo chancela ja kulubalanga papa il faut vendre chalet bien ou comprendre que ce qui vraiment andimi moi chez vous péché parce que na hilungi oyo lakisha kibisho elungi wala balaki kuboya boya Sege madi ya ene mkumangai madi ya wapi ya tangotaba ya mkumangai sangotaba madi ya ene mkudia kangele luka kutualeti kutunga kwenda na toilette kwenda bimisha yao ayubide ale akomi na kana biso sikoyo ifoto pesa biso sikoyo ifoto pesa ye loko oyo tozala kuposa wala tunanda kuezala te so babeti lisolo ya lete ya bulbul bande ale bokotanini tena bikandi ale papa mu bazala kuna te mna pa wana kuna tutana pa ma chok na malo mingi sa nde babota mwana bantu babota so ale
na mwana bomo bwazani yote après exactement ne bazo beta liso ba beta so ale wana ale so ajui moi si mususu ajui moi na ajui moi si moi za boete ala pea boy a toi ça moi boy a ça moi forme ça boy sikoyo fanya nini ya kutimbuka ça pea moi ça za boy a toi ça moi forme atimbuka lo ba di pa da kwa maki siko moninga nga sikoni na beno nga pesa na keso aleo na da mo se mtuko mne Zidane nga ke pas Zidane ko yeta makame na ko nga zambe tumba bana tumba zamba na pesa mo oslere neni papa maswaka ona mama lingisa ngoni ba mesa papa maswaka na mo se lingisa ba metonga ale kisal ban ba kisal ba metonga ale ba metonga tala mona kento ngo ina aleme ba ba vana na ba ne to ba vana ba ma ba vana ba na kuzu onga to baba pena ya prebi ke bana nga na kuzu ninyo kwa nesa baba ti ba mona to na bana mina kuzu ye pe ba bana ba to kana pesa data de ba ti be kitu mo mo ti mo ba to kaje ba ti oui na uzabo yebe mibali na yeba ti ukacha kwanza kaya ana kutu mtawa simba ngati na kati pena jongi sikona moni yale sikona moni ye na moni pena ba ngomi ba ina mo so ba po de ka mundi hivi kama nei ya moja mobali na upo yepi no mobali na to usani ya moja mobali moja na moja bete kwa mlili na mana kalken banzo c'est bon kadia mbuko bugram na data bugram na ko to dai na yenda to pesa onse mama toka likuwa tu mama nabeti ka lisolote nga moko mama mimi labomo moti mama ndikoso mama ndikoma mama laisaka mimongo laisaka mimongo mama jina ekandena batambekela lisolo laiswaka mimongo bayebaki te mama nga nakotaki deja na kikoso mama mwasi ya moto mpe na kikoso mama ozimia olotwa ase soulage endi eyaki o mpindi koso bonta feko mama nzoka nga azalaki deja kuna na kati sika bajo oyeba te ete moto azala na kati bayebi te mama mwasi akoti mobala alandi bomenda feka bomenda feka ende joso bomela feka emindende te so alengela mama soki yango so alengela mama so lila itoi sika yo ozalaki na kikosa mosusu bango bakoti na mobala yango nkombo nini mama wana nde naolokapi nakotanga kongo te mama mama jina ikande mama jina ikande mpaosanga jina ikande mama nasoyeba te kindumba oyo ya mimi rosmi soki azwango ya vaccin mama kindumba mosusu babokela ya bato ube anyati yango ya konyata lukuta mama amoni te atolinga kokendela osambo te na moname ta patrice ngoi mosoko ajo obela mama Esther mosoko ajo obela te bamama boya na losambo bazene mama kaka ndenge apemaka ndenge akosaka yo ti bango kangi bango batanena batanena isama baosolola bome aotomboka otomboka sanga okaki rendez-vous bapesani rendez-vous na kikoso ale baninga na tope yo na yu tala ayu sava lipembe ikosombelaki biloko oyo olingaka wana mwasi asombelaki mobali aosombela wadi ntakenda rendez-vous manke yango wana mobali azotombwa po mosa akendaki te azotomboka mama tika mpaosanga jina mama opaosanga jina na yo oyebisanga ina bankomba moto yango sika soki ayebisi ngai te ye rozini akoyebisanga nkomba basoi mama soni mama baoyi basoi izeindolokwe nda lopango bobimba nko mama
ndumba kali soki yo moto omonaki te esali moto mosu teka bokunokami likambo ta boni likambo awa likambo mazo likambo zali bonokawe likoso bakangi ye na moto sepora moto akangi ye na moto soki ezalaki moto mosusu kambo oyoki balakisi ye na télévision to balakisi ye mame mimongo na miso na yo miso no pende bali Sephora male wana balingaki balakisa ye na téléviseur to na lobaka mwa moke na mokimongo nga mokuta boni bango basa akangi ye sola lengela solila itoi mobala obanda rendez-vous manqué ndenge oyaki te doa bande kolanda l'évolution ya kotika suba mais tozaka na wese na ndako ya préféré wese libanda pango na biso kombonena ofanda alikuwa mwana malamu mais yo pena na ebite so tambolaka na satan le diable makambo asoni yo bando bima na ndako wana conseil ni topesa o te ti lelo ndo oza na libala oyo tolandisaka conseil nsima na yo nini oyo tolobi te yaya lobi te nga na lobi te mane nini parle oloba na ngai te vana na onie vana na oya oloba na nzambe na nga bonya komo krelenga ka likambo o pende komana kwa base so koti na YouTube nzambe na ngai ngai vanda akimete na libala yo moni maleki ko tanzamba juste nyonso na matata na libala mwana oya te mwana lingaka alikuwa saint esprit il faut kimyeza la kati ya libala ndi mwana ya na desordre kamno kotamisi comme yibinya kamno ndumba eloko zanga tina mwasa wese yo osakananga na ibite mani mwasa wese mwasa wese ngasala to expa pamba te na ebiso mwasa wese okoma okisona mbali na wese opesani ba rendez-vous nga na hotel okokutanaka asombelo biloko wana maleki tika non maleki ngai rosi naza prêt akonieta mayo osakananga sukir osopanzela ngai ebite male na sukir nana male nakati ya ndako na libala nakobeta yo kobosana te maleki vano tuke no malembe no ngasi nayebiso yoki yango pardon likambo tuke no likolo te maleki tubanga nzambe likolo maleki ngai rosi na wese na opesa na rendez-vous na mobali maleki mobali ni tengelanga mobali nini yebisa ngai bana opesa kana kati ya pango mino kitsa mongongo asala kana kati ya pango ngai bobo boy ko yebisa biso kombo fole yebisa biso ka kombo makombo na panza nga rosi mama leki yo mona aboni nani otala aboni bien te maleki bunya bala ngai maleki moto azo yebisa maleki fo yebisa nga kombo mutongo nga jamais na lopango nyonso mibali nyonso bana basi na bango moto célibataire azate pinga na lopango nanga olinganga obonya zeli mobali nanga koka nga robima nani anakasa lopango Malek, comment t'es le camboué là-dedans? Malek a porté plainte. Malek a porté plainte dans mon tongo. Oh, je le baby sa vie n'angai. N'a pas eu l'anania. Oh, mais il cambo c'est bon, il y a qui ango Malek. Oh, je le kenara li cambo toni. Tu n'as le bon bas, tu kenara li cambo. Yo benza. Ivete chingila sambolonga yo. Ngai jamais. Yo benza sambolonga ivete chingila. Na giraka na l'état. Na lingi boni pour les mères pour les pires. Na ko découcher. Pour finir de na découcher na découcher. Et silité, boy ko le banga te na douche. Ataki nduba wa sa to ko lingana. Na lingam. Maliki ko tout la tonya wa bem sa fina nga. Muto le bi kambo na porter plainte au samba c'est ça qui est prison. Asa kana te maliki. Nga ba ko sa réputation na ngai te maliki. Nga to tie bible maliki na sauter ta 100 fois ta 1000 fois. Na sauter bible parce que nga ko sa ma bête. Muto ni na dusha na nga ko kana bonia. Asate au moins bilo no sozolo ba. Le bona ba ba ebiote. Mana ebi. Maliki ni na zabe ko za na peso somo non peso somo non qui na porte nyoso na tuna ba osenga bimara mande bizeni na ba tufu nya maleki tika maleki parce que nga ba ko sakana ngai maleki e ba ki na nga zuwa pa na mo mki na kata ndako yo ni na kata lopango yo nga ko bimana bango wa ba onde mabala wa yo ndeni mutuni na ngo ba kelenga dikam
Oh, yo libala. Mali qui n'a pas mobile moussoute par bondi, n'a pas mobile moussoute. Non, moi préfère comment on va commander l'église. Moi ça oui. Yo que l'église. Yo ko content ko ba l'église. Ko l'église. Mais comment on va dire na bandi ko ki église. To masumu comment les kanga mingi na boy na. Ah, merci de reconnaître que masumu comment les comiques. Que masumu ba ko silanga ti anyo masumu. Ndimo ko saka geste yo. Waki zengi. Boni pena, bi moi, obi na invité. Yo bi mbongo boni abimisa po bala yo. esalaka bien kolia bilei mbalambi na moto olingaka satisfaire moi miracle mai sepelisanga dodo kango Allô? Bon. Namoni hotel ilo mokolo mobima nabimi te naza na ndako namoni hotel siko ofandeli na ndako yango nini oyebi te ezala bongo so nga naza ifo osala okomopesanga kanda nayebi yo okomopesanga kanda mpenza okomopesanga kanda kosekisanga te nga na oseka te kosekisanga te na oseka te oyebi lobi opesa ye ngaka na makasi oui totosolai kutu mingi te ozowela nazonga ndako ndako yango welaki ozonga yani balalisako mpe na se naoyebisa wana zwelo ndako olongwa kokolala na se wana oya obelanga maladi ya pema ozolinga pe te oza ndeni motu na yo eza ndeni okanisa te okanisa te sikoyo ntango nayebisaki yo oui ntango nayebisaki yo ke bokende calmement na quincaillerie bozwa babiloko na quincaillerie wana mais oui architecte ye moko Willy Mbuyilukusa alobaki alobi mpona biloko wana nyonso esimba il faut bokende na quincaillerie bozwa nini babiloko ya quincaillerie wana mpo ke bosisa ndako wana ok ça va nga mona mon architecte okuyamba ozwa motu ndako to eza ndako bato bazotonga esila boni lokuta makasi ya Serge na ogifle wa ezali kama ogifle te ngamona yo koswana mwasi kozwile ndako yo moninga na oswana mwasi obalalisaki na se ndako ngo balalisaki na se ozozwile ndako ongosa ape sambla boni bonoko makasi yo moninga na oswana mwasi bon oui na oswana mwasi etali yo pete etali ngai darling aza na raison oza hypocrite na ndako kutu awa oza na ye ya minga ya mbishi okoka osali makambo mobala asala te bana nde champion neti makambo nini po boluka mwana bobuta mosala nini kasi ngambo nabotisaka bato bana te ndeni mobala yo te okata soni te baninga na yo emery sele to garçon fashion na paris aza bana combien ata pe chofuka aza bana combien yo bano bana mwasa batutaka statue ya ndako abotaka lelo nde okandi otangelanga pe chofuka oh, ça m'a bien, n'a pas une raison, Serge. Ça c'est quoi ça? Oh. Ils ont été Serge. Il y a mon sur la moitié. Nous avons eu et puis voir wana moi sana, on dirait comme si non, il va nous voir wana mais il y a ces gens mal. Boya qui n'a pas été pour contrôler nga. Non, contrôler ça ya. Ba noko na bino bazana ki senso kuno ko ke no vanda kuna. Non, pendete no kana kapana. So ko moni mabe OK. Pas vie mwembu na bumbu kuno ke vanda kuna. Non, vanda kuna non. Awa te bana ngai. Kapana yo. Est-ce que vous avez malade ça? Landela makamuna ko na makamuna. Non, landela yo Serge tozaka biso mbale. On fait souffrir moi ça. Eh, on va en ko. On a ko na ko ba ya. On va en ko. Non, on va ko te excuser nga maintenant on va na do luba. Soko kanisa ke yo yin. Pour ni ba invention à pas mabo. Yo mun na no so na moi si. Donc yo ni mo cha trouble na foyer na nga. Yo ni mo za trouble. Yo ta trouble na foyer na nga. Yo mo za trouble.
Hein? Oui, pour ce moi, ça peut aller hésiter yaya. Bon, c'est qui kasi na meme na kata na bato bondele bébé nani abeti yo c'est ça boni boyeko oui ebi mwana mosi wana nayebi te ase lombe wana rosi alobi ndenge sefu ayebisaki biso atanda akei na bandika kotuna ngabi yaya ata makambo tala ndenge toyoki yo ozosala boye na ndako ya libala yo moni ndenge apeli nzambe azomona apatiri nkombo ya nzambe atie nkombo ya nzambe bible okokotya sam bible awa nakosote yango ngai nakosala makambo ndengola te eza ngai te nanaye koyebisa bino abandi nakolela yayama ya miso motalokuta oyo monga bofombo lofombo wana te motalokuta est-ce que c'est fou aye kokosela mi makambo c'est vrai akosa te omoni ngai naboki bana wana leki na ngai yo ntango oyaki te ntango oyaki outaki bonga ntango oleki basankoso boye na bokulaka molosi lolingo aye kotika yo epai na ngai awa ngai moto naboti bana na ngai nabakoli bango nayebi bango mpe mama oyo aboti bana na ye moya bunga bango eza te nayebi Rosmi aza monoko makasi lokola mbeli ayanga mawa te yo mpe olobi te moto oyo akosi te makambo lupango wa mibali nyonso bazali wa nzambe na ngai nana kotulenga likabo oyo ngona azosala misu bongo omande na okala yaya ipela ndenge aza kosa ipele ekosa oyebi ipela oyo bamama oyo batekaka nango na kwe wana ipele ekosa ati miso lokola kiyontere ya motuka mpe ajo okosa mpe aleri mpe oyo omona te eza solo mibali nyonso bazawa babala oyo nyonso babala ngana na mobali na ngai na ndambo nga na bala na mwasi aboni nga nakokende kokobona nga na wose ngai bakosalanga moko moto oyo aza bosembo oyo aza alobi likambo omeli mbono mpe okufi te eza obe sefura alobi akosote bible ata totie sans bible wana ngai naza yokaki ti wana moto alokutaki kasi abiki obe mpo ngai nazalaki te makolo oyo soko ngai nakomaki wana te ngai na Rosmi tomonani boye natia ye na bosembo kamba ayangami te kasi likambo te oyo ajosa wana ayeba te matoi elekaka moto te baoyo mpe babala bavanda libala ezalaka wana na esengo na mpasi na nyonso mobali na yo mobali mpe alongwa loko ata aboni akoma wana ndenge nini osi boni basilisi losambo mpo mosusu okomona be te mobali na ngai na mbeto aza fu te kasi moto mosusu ntango akozwa ye ayoki te inkufa nzoka mobali aza bien kasi lokola ye aza na esoko moji aza na ilongwaki aza na etindani molimo ya mabe wana jo oyoka nzoto ya mobali mabe alingi obe mosusu atanga akozwa mpe mosusu aluki obe mosusu azwi mosusu mpe aluki mosusu wana mabe moto oyo asambelaka te mwasi alibala babaka te femme chaze batise la maison balingi koyoka mateya ata bongisama ya te balingi koyoka mateya mama titi zo la fondation la grâce te iselesali ti bazoteyaka bango fondation iselesali te emoni mpasi balingi koyoka te nayebi te moto josanga mpasi emona moko obe mimi obe Rosina josanga omonde nga pelita sisinga mayele ntango nazosola na ye natikali monoko polele Jesus obrigado Masefo Masefora boni minute pardon maman navandi banda ntongo namoni ere nange epusani mama tika oniatanga ko kesuka makolo te motaki makolo eza salite oniatanga oyo obebiselanga pantalo ekomi kosukelanga ekomi mpasi c'est quoi ça suka makolo eza salite ata yo moboni masefo ere nange epusani
nazo voyager nasala déplacement moko ya moke ovoyage mokoni kasi kokala mingi te yango moni navandaki nabimi te ti ero boni nga mwasi no navandi boni oboko oyebisanga ke ovoyage opavani kobenga ya sefo mpo ozovoyage boni nga nayebisanga ya masefo quand nalakisaki yo nde nalozela frais de monsieur Fagé bimabimi te mais natel kaka non moi provision eza te na ndako na renforcer ka moi provision nde nao déplacer nayebi te quand est-ce que naozonga je peux faire même moins un mois ou bien 2 semaines 3 semaines je sais pas bon nayebi te tout ça naobenga yo oyo ezaka o renforcer moi boni arenforcer ni yebisanga telema bon yebisanga no tikali beaucoup c'est faux c'est faux on renforcer ka moi bloc oli ndako na ça déplacement moké boni on voyage te boni okosana siko mosaka c'est pardon et bien moi c'est faux c'est nini ne donc nga libala ma c'est faux tala nga no ya c'est faux yese funga na leki na yo ayana nga yese funga mo na no suspect na boni na mo na suspect boni ko ma yana nga c'est faux bon c'est la massacre yese faux yo ko ma boni na tia 3 chemises de banasa ndeni non bon ça la bilo nyonso bilambo boni na panza ndakwa wa kusa panza na tu yona kusa panza na ndako bono saka nga e bono tala yo boni amoni demo yakawa no mo moni demo na yo komaki okati biliona moni demo na yo ngana mwasi na yo boni ngana mwasi na yo maman na okipote pour en voyager et na place na kota yes c'est pas moi pour ça bilamba so ga maman yo to mo bima yes c'est pas comme nani na sala ga akama kangu na yo na sala ga ko na tuni yo na ga pa sala ga ba na ga pesa ga bilo bravo na ebisi yo boni okete na olakisa yo no benga ba parasi ma c'est pour sungela ga pardon yo to kiboni ngo saka na ngo saka na ya nanga pour na vanda na tala rabino tala ba kantala jean nyonso mama to merci ngazoba na benga kina kati libala na ngai yo za yango ngo pesa na conseil ne boni on pesa mbongo yo mo po foli ba boni te moi sinon yo yo ko bongisa boni merci merci omo no so esali mabusi nga boni na obano bien nga na opesaka yo confiance ti mukolo oyo koloba na nga place yo lalaka nakanda ba bageni nakanda ya mwesa na mnyoko na lele sikama bete me mwena na posa na ngote pona otima okay